Amen, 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 amen. Amen. Bana na Nzambe, bana mokili mobimba, bana na Yesu, bana na nkolo, na pesi bino nyonso mbote ya kokoka na kombo na Yesu Masia. Bana source d'Isali, na wabiso le révérend pasteur Chabani, oyo azali mokambi na biso oyo Nzambe ache na kati ya source d'Isali, net titulaire na biso, pasteur na biso, ancien na biso, bien-aimé dans le Seigneur, mokolo elamu. Merci pour Nabino, oyo bozo yamba liloba na Nzambe na kati ya bandako na bino, na kati ya mitema na bino, po oyo atushaka mitema kombo na ye Yesu Masia. Bien-aimé na yango tosili na kosenga mokonzi ya bakonzi akamba pe atushe motema ya moko na moko oyo akoyoka liloba oyo. Tosambeli. Éternel Dieu tout-puissant, Nzambe monene, Nzambe nabilaka, Kolo nabilaka, Kosi nabayuda, Papa tuyebi kolobate, molobeli ya batonde yo, Nkolo tika na tango yo tuzobanda liloba oyo Nzambe, yo omimonisa na kati na bomo ya mwana na omoko, yo omimonisa na kati ya etonga na yo, yo omimonisa na bai onyonso bakolanda liloba oyo Nzambe, ezala oyo ekobongo la mitema ya bato pe kovandisa bonzambe na yo na kati na biso. Kumama mosantu monene, kumama Nzambe na bilaka, olobi été poussé par le Saint-Esprit, les hommes ont parlé de ta part. Nzambe tata, na yende na loba na part na yo mosantu, soki yonde mokonzi ya bakonzi, oyo oyitilizaka, papa, nazali eloko te, mais nazali nkolo na bilaka kaka eloko oyo yo poni na bonzambe na yo po ekoka kotransmettre message na yo. Yango mosantu monene na komisio mokonzi ya bakonzi yo nde mimonisa na maloba oyo po olobi maloba na yo ebimaka pamba te, ebimaka mpona baaccomplissement pe evandisa bonzambe na yo likolo bana na yo. Na tatoli yo mosantu na kombo na Yesu Masia oyo awaki okuruse lokola Nzambe pe mobikisi na biso nde tolobi amen. Amen. Nzambe azwa lokumu bandeko na ngai bana na nkolo na sepeli mingi na bao nyonso na mokili mobimba na Asie, na Amerike, na Europe, na Afrique, na bipai, en tout cas, na pesi nombote, na tous les 5 continents na kombo na Yesu. Bien-aimé, na sengi na Nzambo akila liko na se, apesa yo grâce moko particulière, oyo ko jouir pendant période nyonso na sima ya koyoka mateya oyo. Ndeko na ngai, molobeli biso eza nkolo. Tozali kotepa na maloba na Nzambe, mais oyo akotushe motema na yo kombo na Yesu Masia. Yende akufelaki biso okuruse. Yende asali ete nga na yo tozwa momekano ya kozala liboso na ye elongo na ngai pe nazozwa mateya na kati ya liteya oyo. Ndeko na ngai tokomi na ntango moko tozobenga ngo l'air grave, l'air oyo tozobenga les dernières heures. Ndeko na ngai rachetons le temps. Ndeko na ngai tolongwa na kati ya distraction. Ndeko na ngai tolongwa na biloba po oyo azolobela biso alingi tozala na nzela ya sembo, na nzela ya bolingo, na nzela ya bondeko. Bien-aimé dans le Seigneur, soki na pesi liteya oyo na liloba ya koloba ete la puissance du Saint-Esprit ezala manifester na kati église. Bien-aimé, église ezali yo na ngai. Bien-aimé, église ezali esika mosusu te po tozali tempelo ya molimo mosantu pe tozali baenzamba akeli na elilingi na ye. Ndeko na ngai reconnaître tout d'abord valeur na liboso Nzambe. Ozali n'importe qui te.
ndeko soki yo na nga toza na kati na se ya moyo te lisumu ekokaka kozala te me ndeko na nga tikaka biso lelo yebango ke mokili oyo esi ebebi esi epoli ekomi penda na ntango oyo oyoka yo moko ke solo ya boweyi solo ya bobebi ezali po mabe ekoti mingi mabe ezobakisama likolo ya mosusu ndeko na ngai nalobaki yango na lokota ya français tala neti biso bana ya engumba ya Afrika tokotisa lolelo ya libela on dirait comme si mabe nyonso na loposo na biso esi esangani or soko otali malamu bonzambe ya solo ezali na biso baindo ndeko na ngai nazotaliso makambo oyo po comprendre tani nini tokomi na ntango moko ya mabe oyo ekomi ke mpona koboma mutu mpona kosala mutu mabe ekomi eloko moko oyo bayengebene to bato nyonso oyo ya mokili bakomi otrouvango normal bato bakufi na est bakufi 450 bandeko na ngai moto akomi okufa moto akomi ozwa likambo bato bamona ngo kaka normal humanisme eza su te yango bayengemeni ya kolo tochange lolenge na biso meme ya kosambela namoni mokolo wana na bililingi oyo tozosambela mpona Congo tozosambela mpona nayebi te Cameroun tozosambela mpona Côte d'Ivoire tozosambela nayebi te soki mpona mboka songolo pakala na kati Afrique bien aimé nazwi kaka neti congolais nazwi kaka lokola angolais nazwi kaka lokola tous les deux Congo au pétrole ezali ndeko na ngai okendosekaka nzambe pambola nzambe apambola na likambo nini ndeko na ngai nzambe asi apambola mabele esembela efanda mpena nzambe apesa nyonso ntango ozotala nzambe likolobi nzambe pambola Congo nzambe esala biso boye nzambe aotabi bano biloba loba bondeni napesa bino nyonso oyo bokoyaka kolelepa na nga eza ko wapi lisusu bien-aimé dans le Seigneur moto azo comprendre liso identité n'était pas nzambe biso bana ya nzambe oyo tondimi yesu lokola mobikisi mpe nzambe toza na lolelo ya kosala lisu te mpo ozali nanu temple ya molimo mosantu mpo ozali nanu yo moko ozali petit dieu mpo yo moko lisusu okelemi na elilingi ya nzambe oyo akelemi na elilingi ya nyoka aza nyoka oyo akelemi na elilingi ya lion aza lion mwana lion aza lion ndeko na nga baye kozwa pouvoir bapesi biso ndenge nini yo lisusu olela oza moto akolela lisu te ozoyeba nde identité na yo te ndeko na ngai ntango tozokosangana tozokoma lisusu plus fort koleka ndenge nzambe moko alobi union fait la force tozoconstituer l'ensemble de saints ngana yo toza ba honorable député nkolo po totatolaka liloba na nzambe toza ba responsable na kati etonga nkolo me ndeko na ngai reconnaître nano identité na yo mitia nano na kilo poza na nzambo ya kilo Marco okolelaka nini okolobaka nini ndeko na ngai loba bonzambe vivre na bonzambe nokomona sembo ya nzambe na kati na yo bien-aimé ozokota na distraction ya bilobaloba ya bato na yesu ayakaki na biso po asauve biso nani yango andimaki ye nani yango andimaki ye ndeko na ngai lamuka ndeko na ngai telema ndeko na ngai pongi ekomi komema biso na koyeba te oyo nini toza bien-aimé ténèbre esekabwana na lumière me biso toza bana lumière toza na grâce moko spéciale oyo papa apesi biso ezali ya kotatola
abi monoko eza piesa moke me soki olobi ye nzambe aza nsima ya maloba na yo mpo akokisa mpo ayebi ete yo oza ya ye mpo ndima yesu lokwa mobikisi mpe nzambe azwi manaka na ye ya lokumu ya nguya tie likolo na yo. Yesu aye akiti na bonzambe na ye na nzoto alataki mpo na yo na nga aye kaka po atelemela moyini oyo aye satana akokosimba biso te me ntango ndimeli ye obandi bitumba na moyini na badisiple na ye na bato oyo basalelaka ye mwaye yo na bango bokutana lisusu eza te yango omoni bayina yo. Bien-aimé kolela te mpo bakamarade bazalaka lisu te. Bakamarade wana bazalaki na banzela mabe yango bakimi yo mpo oza na Yesu. Kolelaka te soki moto akimi yo. Yeba te mutu wana na oyo oza nango na kati na yo akoki te. Alobi bien que s'il est pour nous, qui sera contre nous? Alobi bien que le lumière et le ténèbre ne cohabiteront jamais ensemble. On a été séparés dès le commencement de la terre. Donc, elingi kolobake monguna ako se rapprochaka na yo te na ba disciple na ye bakotika na kopusa na pembeni na yo. Mende kuna ngai totika nde oyo tokomi kosala lelo. Tozoluka lisusu nzambe te, tokomi nde koluka basali na nzambe. Tokomi nde kolanda mouvement oyo tobengi ya réveil ekomo pia biso pongi. Nde kolanda nde Yesu, luka Yesu, nzambe balukaka ye. Soko luki nzambe, nzamba komimonisa na bonzambe na ye likolo na yo, po Yesu akufaki okuruse po na yo nanga. Makomi il y a Marc chapitre 15 verset 1er. Ezoloba na biso boye. Bae oyo bazali na konzo basunga ba oyo bazali. Ba oyo bazali na konzo basunga ba oyo bazali na bolembu. Po nzambe na biso azali ya solo bon travailleur. Tala mosala ya nzambe yango ekeli likolo na se yango univers efandi. Nzambe balukaka ye ndeko na ngai. Nzambe balukaka ye ndako mimonisa liboso na yo ndeko. Ya olembi pona nini ndeko na ngai. Ozolemba pona nini. Eloko eleki lokola kosangana na losambo ezali te. Po soko sangani na losambo nzambe abetaka tolo te pona koteya na biso. Me nzambe abetaka tolo na position oyo ozotelema liboso na ye. Mikolo nyonso moyenge bene. Ndoko okutana na nzambe na kati ya losambo. Okutana na nzambe na lolelo te. Me moyini azosepela. Tango lelaka. Tango koti molimo na lamentation. Tango solo baka engaye. Azo zali marubano engaye. Azo chao peno koma engaye ya malamu. Alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Tola muka. Tango ekoki tola muka. Bien-aimé, silence en Nzambe. Et l'obité que Nzamba tikio. Silence ensemble. Et l'obité que Nzambe ayebi lisute oya esengeli asala pona yo. Bien-aimé, nazome maona liloba moko ya Sophonie na kati ya malako na Nzambe. Amen. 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 Bien-aimé, koyeba Nzambe ezali kolanda mateya pe. Yango nazoloba natangi na livre ya Sophonie chapitre 3 verset 17 à l'Obiboui. L'Éternel ton Dieu est au milieu de toi. Nzamba zanakat na biso. Comme un héros, azali lokola mobundeli na biso qui sauve oyabi kisaka. Il fera de toi sa plus grande joie. Akosala na yo aosala na yo esengo na ye ya monene. Il gardera silence akovanda na kimia
dans son amour, nakati na bolingo na ye. Amen. Amen. Il aura pour toi des transports d'allégresse. Ndeko akomema yo nakati ya allégresse. Bien-aimé dans le Seigneur, Sokolandi liloba oya Sophonie chapitre 3 verset 17. Nzamba zolakisa yo lelo oyebate. Silence ya Nzambe ezakana kati ya bolingo po gloire na ye etatola manakati na bomoi na yo. Amen. Bien-aimé kanisa lisungi to liloba oyo ya Lazare. Liwa ya Lazare ezaki kufa pona bato. Mais or pour Nzambe, liwa ya Lazare ezalaki po gloire na ye monisama te. Tout est possible à Dieu. Et puis mobikisi batu nde oyo aye yenda longa liwa nezaki Yesu Masia yango tanga bengi Lazare. Lazare ayanolaki ye lokola moto alalaki mpongi. Yango ndeko na ngai nazoyebisa yo motungisi na yo ba épreuve na yo eza po omatisa nguye pa ya nkolo eza po omata dimension pa Nzambe oluka ye na lolengo na loluka te. Bien-aimé dans le Seigneur, nasepelaka na lilobo na Kikongo tababaka vumuka, donc lamuka obote babi vumuka oyo opena na pression yango nazo biso ndeko na ngai kolanda mupepe ya bato te po songolo pakala kendeki na plein d'histoire po songolo pakala kendeki pa pasteur songolo po songolo pakala lelo akomi na Bostra TV po songolo kala akepa kabundi walesa o songolo pakala akepa ya ndeko na ngai tokomi ko vivre temps ya neti ya bondumba spirituel bandeko. Nzamba zoloba na yo lelo, la grâce accompagneront ceux qui auront cru. Marc chapitre 16 verset 17. Ti na kote okende oyo yo moko komite na liloba wana. Mendeko na ngai na kolandaka mipepe nyonso yo ezaka katozoluka miracle. Or miracle ezo accompagner yo na bisika oyo zali wapi Betel na yo bisika Nzambe apesaki lipamboli epai ya Jacob po akoma oyo ye akomaki Israela. Ndeko na ngai nazolinga litea oyo liloba oyo elata nzoto na yo ezala rema o comprendre que yonde osilisili kamonase na moyo yo po yonde Nzambe yonde tempe na molimo mosanto yonde ozali na grâce ya Yesu na kati na yo. Yesu akufelaki moto mosusu te ayaki kokufela bambisi te ayaki kokufela nyama te mayaki kokufela yo na ngai biso nde eklezia ya solo oyo babengi l'église corps du Christ et non pas bâtiment oyo bakangaki na confinement. Ndeko na ngai Yesu aza na bomoi yango balobi Emmanuel, un Dieu parmi nous papa, un Dieu parmi nous maman. Yaya tolamuka totala oyo ezo ngenga na miso te tofongola miso ya molimo tokoma na tango Nzambe azoka esengo mpo na yo. Esengo ya Nzambe nde makasi na biso tozosepelisa batu tozobanga batu me oyo ya Nzambe oyo askeri likolo na se oyo apesi yo privilège ozokokotala yango te. Yango ndeko na ngai miso ya molimo efungwama miso ya lola efungwama miso ya bonzambe efungwama monoko na yo etatola mingi bonzambe kolanda oyo bato bazoloba te kolanda oyo bazolatisa yo te. Jacob balatisa ye makambo. Jacob ayaki na bo Jacob na ye mwana ya nani mwana ya Isaac mwana koko na ye nani Abraham. Ndeko na ngai soki yo utaki na famille boye nani akoteya yo. Ndeko na ngai tala yo moko Abraham muto asololi na Nzambe asali boyokani
Nanzambe, autre bengi alliance. Mais tala mutande wana devant roi moko ya Amelek. Awangani mwasi na ye Sara. Mais nzamba tiki ete akeko kundela lisusu. Aibisi roi ma Amelek. Soko simbi Sara. Okufa. Mais bien aimé tala païen. Ayoki lilo banzamba. Asimba ete. Mais tala siko yomoko. Neko. Ndenge Abraham. Awangana ki Sara. Na yemisio le même likambu, le même roi. Na monane Isaac. Awangani pe. Lokuta plus lokuta. Yamona ile biso lelo. Tozala rappelé na ba réclamation du son. Oye uti na ba hôtel la famille. Yango ye Abraham posa na Nzambe. Il fallait tongela et tumbelo. Yango Isaac posa na bien na Nzambe. Il fallait tongela Nzambe et tumbelo. Noé atonga pe tumbelo. Ndeko na ngai longwa na distraction. Tumbela tchela Nzambe tumbelo. Tala Eli kwa bele la moto eya na nguya. Il fallait tumbela Nzambe tumbelo. Na mabanga. Netama bele li moto ekiti. Ndeko na ngai oza capable ya kobele la moto. Moto pe kokita. Tanga na buku ya Jacques chapitre 5 verset 17. Nzamba zolo banao lelo oyeba. Alobi bien Eli na ngai na yo toza lolenge moko. Moto abangisa moninga zate. Kutu ngana yo tozali na tanga oyo tokomi ezali ya boyokani ya sika ya nouvelle alliance. Ya alliance oyo Molimo Mosanto azokita lisusu te. Mais Molimo Mosanto akomi personne oyo azwi de mer na ye na kati na yo. Tokomi temple la Molimo Mosanto. Eloko Elia bandaki kobenga, mais yo za nango. Oko changer situation plus que yene mtado zela. Molimo na nguya ekita. Et sali pezongi. Mais yo zo zonga lisusu te. Et komi de mer de yo. Eh, ndeko na ngai, ta la faveur. Mais tout ce qu'on reconnaît en haut. Bien aimé, yeba yango lelo. Alobi na biso premièrement to lukalola. Onyo se tika les abe accessoires. Yo komo lukande ba pasteur ou tozo lukayinzala. Yo komo lukande bisika oyo mbatu bazo kweya ou tozo lukande Yesu. Bien aimé, to la muka. Tozo tepa lokola mon pepe okola kokoma kaina pamba. Nzamba sali nyonso pona yo. Nzamba pesi yo oyo mutu akoki kopesa yo te. Yesu aseku alobi je vous donne ma paix et je vous laisse ma paix. Eloko nini ozoluka lisusu ndeko na ngai. Tika kolela lela. Silence Nzambe lakisi te ke Nzamba atiki yo. Okomiti kokende mosika olobate d'ailleurs na courage à resembler te pour atana sambeli te situation ko changer te pour soinga moko na bimite ndeko oya pesa o musale Nzambe oya pesi o ba Nzambe ezana batu musuba na maboko yo sana ngote ezana batu musuba okoko tambola te ndenge yo zo tambola elenge yo sana ngo batu boni balula kayondeko ofutela monini zana quand même reconnaissante zana quand même reconnaissant Yesu azana bon moi eza azel ndenge na okaka Saint-Esprit eza non Saint-Esprit aza poisonzambe okoki ko chosifier yete il est la puissance divine de Dieu. Et c'est elle qui nous fait grâce et qui nous donne le salut. Ça a l'appréciation aux anathèmes de la Molimo Mosanto. Ça a l'appréciation lorsqu'on a maladie. Il va être Saint-Esprit, c'est toi qui es à moi. Au Père. Neko, comment la dimension il y a l'Idiokoma. Il y a des prêts que je sais succéder. Mais la mission les lots, Neko Nambai. Maladie na yo. Eza po ememona kufa te. Po nga ko kufa depuis kala.
bandoki soki baliaka yo te bayeki balia yo depuis kala mozalaki mise à part mpo nzambe alingi promese na ye esakomplir na vie na yo lobelanga amen ya bien. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, oza mise à part, oza na elembo oyo yesu abotamaki nango ya Messi, yo ozali po libere famille na yo, oza Joseph andako na bino, oza Joseph alibota na bino, ndeko na ngai ekomi na temps otelema, prends ton image kotikala na koyimayima te, ozobenganisa présence, ozo attrister Saint-Esprit. Bien-aimé, Tolamuka. Nayebi na Sophonie, chapitre 3, verset 17. Nzamba zoloba silence na ye. Silence en Nzambe zana bolingo. Eza po elandisama na gloire na ye. Bien-aimé, toza patienté. Azoloba na biso na Jacques. Na buku ya Jacques 5 alobi toza la lokola balabouré lorsque azolona ayebi te loko wana soki aloni soki kobima te kobima te mazoya korekolte na deuxième pluie tala nanu patience ya ndenge wana mpona nini tolingi tozala patiente. Bana nzambe tokomi kolela mingi, bana na nzambe tokomi omona neti biso baproblème eleki kutu na bapayen. Bana na nzambe tokomi komona ondire comme si nyonso ya mabe ezaka ya biso. Nzambe na nga na lola ndeko tobengami bayenge bene mungu na kotalo na miso ya bien te bakamarado bazotika po komi na eloko oyo bango baza nango te. Kozanga na yo kozalaka libandi te, eza kaka épreuve po mokolo nango l'or et l'argent eza tata na biso aza likolo. Alonga liwa alonga nyonso asala na mokili eza po yo na nga tojuire yango, me okojuire yango te soki gloire na ye ekomi na dimension oyo ye alingi ozala te. Bien-aimé, nzambe abandone yo te ndeko, kokanisa teke nzambe abandone yo. Nayoki ser nanga musozo nzambe ozolakisanga nini, nzambe onini ozoenseigner nini, nzambe atiki mabuso osala komi koenseigner ka yonza. Nzambe alingi yo nde omata yango alobi na buku oyo ya 3 Jean. Amen. Amen. Bien-aimé, 3 Jean chapitre 1 verset 2. Yoka malakwa nzambe. Bien-aimé, molingami, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé comme prospère l'état de ton âme. Bien-aimé, à ta santé na yo, nzamba souhaite que yo ozala en bonne santé. Pour ceux qui sont en bonne santé, on ressemble la malamu. Ceux qui sont en bonne santé, on glorifie ye. Ceux qui sont en bonne santé, makamunyo se kotambola malamu. Nzamba souhaite que yo nanga tozala en bonne santé. Mais muto ya lingi ngana tozala en bonne santé te. Eza moyini po alingi affaiblir yo. Mais bien aimé lelo telema maladi na yo ekabolo na nzambe te. Problème na yo ekabolo na nzambe te. Eloko moko te ekabolo na nzambe. Libala ekabolo na nzambe te ndeko na ngai. Okoma kotala ka age na yo. Okoma kotala yenga ye baninga bazobala te. Sarah zalaki patiente. Fruit ya patience na ye epesaki Isaac onga na yo toyebi mokili mobimba. Yango ndeko na ngai, tout est possible à celui qui croit. Nzambe na biso alembi biso te, biso nde tozobilembisa na maloba oyo ezomema lisusu bokangami na maboko ya monguna mpo akokanga yo kana maloba na yo. Eza lokwa moto azotatola nakomi na suka nakomona neti nakomokufa ndeko okufa mpo ozotatola liwa oyo namoni neti maladi oyo vraiment il faut ezaka maladi ya famille na biso
Bien-aimé, yo ye pocha rupture. Souvent dini malade yo c'est la famille na bino. Et comme héritage magnifique, oh yo moko zotatola. Nekotora, to arrêter. To arrêter. Yo moko zobenga en tout cas musala moko na ndimi te ba kozanga. Ndeko, onsi molimo abokauki, ochebe na ndako na olibera na libera. Onga ikutu na moika na okokate okotika na kokokate yango ndeko tobongisa bonsomi tobongisa maloba na biso eliboso nzambe nzambe alingi tozala prospère nzambe alingi tozala malamu me biso moko tokomi kosala etumba contre biso moko me ya manduki te me na maloba yango ndeko na ngai yo moto ozolanda ngai. Dans la 3 Jean, chapitre 1er, verset 2, Nzamba alingi ozala bonne santé. Tala likambo ya Isaac na Abraham. Malgré tout, Abraham akosaki. Malgré tout, on ezalaki na ignorance Abraham. Nzamba akende kotelela ye. Akende kobundela ye. Yango na yebisa yo silence ya Nzambe. Elobi te ke Nzamba osala te. Nzamba zokundela bituma musu oyo yo na misu na yo ozomona te me Nzamba za Nzambe na bonzambe na ye silence na ye ezalaka na bolingo. Sophonie chapitre 3 verset 17 ezoyebisa biso malako wana ndeko na ngai soko okei na Samuel 12. Amen. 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 Ndeko na ngai lobela ngai amen bien. Amen. Bien-aimé, Samuel chapitre 2 et chapitre 12 verset 22. Yokane malako na Nzambe lobi. L'Éternel n'abandonne point son peuple à cause de son grand nom. Bien-aimé, Nzamba tikali ko abandonner yo te. Likolo ya kombo na ya monene. Monene ya kombo ya Nzambe. Oyo Nzambe monene, oyo Nzambe malamu, eleki problème na yo. Bonene ya Nzambe, eleki likambo eumeli na kati na bomoi na yo. Mais sikoyo, yeba yango silence ya Nzambe, ezalaka na bolingo po gloire na ye, elingi ekoma na tango elingi explose, nde moyini akotyoma loba mabe po azomona, po yeba zaka esprit, azomona ke okoma na tango, oyo grâce na yo lingo mona misu mibale ndaye kotelemela yo polo bakamabe kanisa likambo ya Job bakamarade baye oyo Job lobelaka Nzambe no mabe anokufa alobaki nini? Mon rédempteur n'a pas encore dit le dernier mot. J'ai encore l'espoir. Ndeko na ngai zala na kondima. Ndeko na ngai zala na espoir. Nzamba abandonné yo te. Mais yo telema na losambo. Kokanisa teke soko tiki losambo. Ne Nzamba azali a changer ndenge na ye. Nzoka prière ezali nécessité na biso. Nzambe lokwaza na bolingo alingi to comprendre que lorsque tu abandonnes la vie de prière, l'ennemi est content parce qu'il va changer encore ta situation en détruisant ce que tu es devant Dieu. Alléluia. Amen. Yango ndeko na ngai. Nzamba pesi yo maloba nyonso ekoki. Kanisa mwasi ozaki kotanga makila pendant 12 jours mais pendant 12 ans. Mais tala soko tangi na maloba ya Nzambe na Marc chapitre 5 verset 22 okomona ke Jairus azalaki chef ya synagogue akikoyebisa Yesu mpona mwana na ye. Yesu abandaki koya mpo impose ye maboko me mwasi abandaki kotanga makila ayokaki information mingi mpona Yesu aye kozela kaka asimba ne eloko mosusu te kaka elamba me tellement azalaki na bondimi ke etape na nga suka eza kaka Yesu kuta ayelaki ye te abandaki kokenzela mosusu me ye aye kaka asimbi elamba Yesu a sorti
eloko asantaki eza kondima yango ndeko na ngai zala na kondima ya mwasi oyo abandaki kotanga makila zala na kondima ete yesu na koleka na ye simba kaka elanga wana nde obika ndeko na ngai maladi na yo ezali mpona gloire ya nzambe baproblème na yo eza baépreuve nzambe alingaka biso na mer rouge mpo bayini na yo nyonso badinda farao nyonso avi na yo adinda na mai aexiste lisusu te lokola nzambe alobaki na bana israel ces égyptiens là vous le verrez jamais. Bien-aimé de côté farao asila yango nzambe balinga silisa bandoki ya vi na yo bafarao ya vi na yo badinda na mer rouge na kombo na yesu masiya. Bien-aimé oyo nyonso alangaka vi na yo oyo nyonso atelemisa maloba na ye likolo na yo na kombo na yesu masiya likopa nyonso basalelaki Jérémie 18 bien-aimé ezalaki mpo babomela maloba nyonso baekanta to balobaka contre yo la malédiction sans cause na tatoli mpo na yo ezali nil et sans effet au nom de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, tokomi na tango yo tika kolela. Nzambe alobaki Satan va-t'en. Job azwaki plus encore même azalaki liboso. Maladie na yo, problème na yo, eleki bonene na Nzambe te. Yo zonga na makasi na yo. Tombola maboko ta likolo loba Nzambe monene otonda gracia Nzambe sala bien-aimé mwasi oyo bana mwana ne abandaki kotungisa bana bademo bien-aimé ayabimela Yesu abi fils de David ayez pitié de moi. Batime abimi alobi peka lolenge moko eza coïncidence te nalingi yo mpe na likambo na yo telema loba fils de David ayez pitié de moi banda kobelela mawa na Nzambe banda koyebisa Nzambe oyo alola na ye nde kolela epai na yo Nzambe oyo alola nakeye epa bawumbu na yo bien-aimé likambo na yo Nzambe alingi oluka ye likambo na yo otondisami na molimo mosantu ozali oyo Nzambe azolinga nde atombwama me yo moko ozomizongisa nsima mpo moyini aza akote na yo azokotisa yo biloko me lelo na liloba oyo ezala rema mpona bomoi na yo ekambo na yo etalisa oke maladi na yo ezali mpona gloire ya Nzambe problème na yo eleki bone na Nzambe te gloire ya Nzambe ekomi pembeni yango omoni makambo nyonso ezoya bien-aimé souviens-toi toyebi yango biso nyonso mwasi avandi ye moko azwaka mobali te me mokolo azwaka mobali na bandoki batiakeka na mibali oyo bayebaki lisu te bakomi obenga ye na baoyo babengako te bakomi obenga yo me okomituna te ntango nazalaki awa nga moko moto atiakanga kati me lelo nazwi eloko ya solo nde bato bakotyangaka alleluya Amen. yango ndeko na ngai ennemi ya gloire na yo azalaka mosika te yango liloba ezoloba na biso l'ennemi ne vient que de la maison de mon père elobi teke ndako ya tata na yo elakisi ete kote na wutela nde oyo ennemi oyo atalaka nga na misu mine tala lelo eza na bakamarade no mosu ya bomwana batunaka mama Judith asalaka nini o nalobi ka exemple nalobi yo te asalaka nini nzoka bazotuna bao balingi bayeba ndenge abie baza me bao batie molimo ya contrôle basi bayebi okoma kosala nini amen yango ndeko na ngai libanda na Yesu ezali kufa moninga malamu ndeko na ngai eza Yesu Masiya moninga malamu eza Nzambe mpo ata bato nyonso babwakisi yo ata bato nyonso batiki yo me ye akotika yo te alleluya Amen. bien-aimé tozala baenfant prodige
nzambe alobi alembi yo te. Nzambe alobi te ke tika kosambela po obika. Nzambe azotala liso oluka nde ye. Ye de kolo problème na yo. Ye de solution. Ye de lumière. Ye de mwinda na yo ya bomoi. Alobi la femme samaritaine naza mai soko melinga okoza esu na posa mai te. Okotoka lisusu te. Eyoloba lelo likambo no wana na kombo na Yesu Masia. Esi tika bitambola tambola. Mwa kutu aza na makolo mine malandaka nzela moko. Ezate soko zali ana poto ozana 10 pasteur na Afrique na Asie na wapi ndo zwi 10 solution te nzamba zaka moko likolo. Zala fidèle lokola nzambe oko jouir bonheur. Elobi te soko ozana 20 pasteur ou ozana 5 pasteur. Oh bazo otuni autre question moko les mêmes questions tuni na 5. Nous 5 réponses. Non ma soeur, non mon frère. Nzabaza moko. Alingide yo ozana kondima. Mokolo moko te Yesu asali miracle ayalobia ngana sabeli pona songolo lelo te alobaka ka kondima na yo ne bikisi yo ndeko na mbaye. Attends qu'il n'y ait pas 20 pasteurs, à 30, mais ce qu'on a condimate, aux autres salano, ma bologo no passi pour rien. Linga obongwana, mais kotika ma bologo ebongwana te. Pour sala passi pour na mosuni. Mais ce qu'on a molimo, nzambe akoyanola yo na lombango pour fongoli miselo a molimo na mitema na yo. Amen. Amen. Yango ndeko na ngai tofungola misu ya motema na biso tofungola matoi ya molimo tokoma na bato bazokanisa o nzambe atie makanisi na ye na kati na biso akomi malako na ye na mitema na biso. Amen. Amen. Yango ndeko na ngai nazosenga yo eloko eleki kosambela eza te. Na tango totombola kama boko na biso ezaka spirituel lola bala moko fongwa magato zaka contact na oya kela likolo na se ndeko na ngai na kati ya losambo nde situation ekobongwama kolemba kosambela te po ba problème ekomi ebele kolemba kosambela te po maladi ekomotungisa yo bien aimé mosantu oyo akela likolo na se tokutanaka leka na losambo nde losambo nde bongwamaka. Yesu na Masia ntango ayaki azalaki na tongo tina moi azoteya me na butu amati na ngomba ya Olivier ake kolele papa nde Saint-Esprit me yolelaka wapi? Yolelaka wapi ndeko na ngai? Yolelaka bisika moko te. Yolingi okende kote mabe ozonga kote mabe okende kuna mabe okomitina kokende na bikolo bisusu kaka mpona koluka Yesu te ozoluka guérison. Yesu te me ozoluka miracle. Or miracle ya liboso nzambe azoloba no lelo allez faire de toutes les nations mes disciples. Lorsque tu fais de toutes les nations ses disciples, il y a une fête qui se produit au ciel et c'est ça ce que Dieu veut pour toi. Miracle ya gagner ba âme, miracle ya kolukane bato babungi yo koma pasteur olukalisu amte ofandaka na biro. Alléluia. Amen. Yo koma pasteur olingalisu même pas kosala évangélisation pour mon grade wane koma likolo or epanzambe ezaka bakombo nzamba sana posa mutu na mutu asala redevabilité na ye liboso yankolo. Alléluia. Amen. Bien aimé na tokomi ko kende na ko suka na mayanga na mateya na biso. L'Éternel est bon, l'Éternel est merveilleux. Situation na yo, na maloba oyo, na mateya oyo, buka mabolongo. Banda ko boya, ba hotel nyonso, ya famille na yo. Banda ko boya, maladi nyonso oyo yo hérita. Banda ko boya,
ba hôtel diabolique ya quartier na yo banda ko anéantir yango banda ko telema na présence na Nzambe loba banda ko belela fils de David ayez pitié de moi fils de David ayez belela mawana Nzambe belela Nzambe ya lola oyo atikaka moto te oyo alobi ntango yiso soko ye epai na ngai baporte na yo eza ya kofungwama aselasaka te de pardonner. Il est là le bon berger, un Dieu vivant parmi nous, il nous abandonnera jamais. Yabone korangai nazo senga yo nakata mayanga no poto siangani elongo na yo poto sangani elongo na yo ndeko na ngai na sepelaka mingi tango tozo partager no litea ozo kota nanga na prière de lundi à samedi tozalaka 1 heure avec Jésus-Christ de 22h à 23h yaka ona na prière ya moto yako telema liboso nkolo na lolengo telema te na omniprésence na omnipotentialité ensemble oh Yesu azamala Nzamba zamala bolamu na ye yango azolakisa wana mateya oyo bolamu na ye yango azotatola te bolamu na nga ememi gloire na kati na yo mais yo ndima alobi croyez que vous avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Bien-aimé dans le Seigneur nayebi te nzambe oyo ozokende koluka bipai na bipai nzambe akela likolo na sasa moko azali na kati na yo mpo ozali tempelo na ye. Bien-aimé, bengana ba vendeur de pigeons na temple ensemble. Bengana ba onyoso ba eko marchander. Simba fimbu lokola Yesu simba ki. Yango telemela. Panda koloba na bato ba okipa place dans nzoto na yo. Bien-aimé, la nanga na prière yo. Panda koloba Saint-Esprit de Dieu. Saint-Esprit de Dieu, j'envoie le feu dans mon corps. Libère-moi, libère mon âme. Saint-Esprit, c'est à toi que je demande la puissance. Libère-nga la bolembu, libère-nga la onyoso moinia sala, libère-nga Saint-Esprit de Dieu. J'envoie le feu à toute sémence. Oh, je ne travaillerai pas pour vous. Je suis le temple du Saint-Esprit. Je vous renvoie maintenant. Sors, va dans les lieux arides. Au nom de Jésus-Christ. Na komo na Yesu Masia. Na bele nzambe molele. Nzambe na ngai. Moto molimo mo santu. Eba na kopena na nzoto na ngai. Elongo la maladi oyo. Elongo la bilimo yo. Oya famille na nga. Moto na Saint-Esprit. Oh le feu du Saint-Esprit. Je donne l'ordre. Pesa mitino ne korangai. Bana ko pesa mitino. Moto na molimo mo santu. Ebengana. Makambo nyoso. Oye umeli na kata nzoto yo. Nzoto za temple ya Saint-Esprit. Na bengisi yo molimo na famille. Na bengisi yo molimo ya quartier na kota. Na telemeli nyoso. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Na tindi moto na nzambe. Na tindi moto ya Saint-Esprit. Eba na kotumba. Eba na kotelemela. Olembu ya prière. Oba chana nzoto na ngai. Oba chana affaire na ngai. Oh Saint-Esprit libère mon âme. Saint-Esprit libère mon âme. Saint-Esprit libère mon corps derrière cette maladie. Saint-Esprit libère mon corps derrière cette maladie spirituelle. Saint-Esprit n'a déclaré mon corps libre au nom de Jésus-Christ. Oh Père très saint, Yahweh bana kopere, Yahweh bana kosala. Nanjeli qui a même pas na yo. Nzambe monene, yo donda gracia. Bonene na yo se manifeste na situation na ngai. Bonene na yo ekita epunza